Nandime que maman nanga otika ngai nandime maman nanga desevoir maman tiki ngai maman tikeli nga mutu te maman ebakazela bakunda ta mwana na ye maman ayiba ete ke mwana na ye akufi donc tobombaki yango vraiment makasi parce que étant maman ezalaki critique soko mpona mawa nzambe te olingaki oyoka kaka ngai mpe nakufi na lobi alamuki na ntongo ezalaki nango tolamuki bien na ambiance ya ndako ba 11h kaka na bande kosolise na muneka a changer abande oloba lisusu te nde kokata maloba mama nanga kata maloba yango wana problème esali ye ya mémoire eza juste kaka komoni moto atungisama na tension bandaka na bashoke ebele esangani ka peut-être akanisa elikamu nde ebouge motu mais na moment na vandi na se nazolela mama abotinga être cher nango natala bayeba ngai po bacompatir na ngai na ntango ya mpasi semaine benga pasteur ayo swana mama to na bengi pasteur parce que abi tokoki koyebisa ye makambo oyo te parce que oyo akufi aza vraiment mwana na ye alinga mingi tango aye ayokuta mama eta mama échangeaki c'est comme si mutando kota na coma déjà et tout loboko elembaki na lokolo nde abengi ngai au moment où ye abengi ngai na yabi mpe message wana mabenga na yo osala crise d'attention na ye bayekupe su te bayomema ngai na hôpital bango mpe bakende bazwi mama baye na ye na hôpital mpona moni ndenge koloba te ndenge totikali na bana ezole na kisasa aza ngai te tension ezotongisa ngai mingi nayebaka visa ya na ye epuis nayebaka ye epuis aza wana otuna yo tokendaka sere moko ça fait 5 ans tonoluka ndeko mpasi batikaka ye na lilita na kinkole moma ebukanaka torepara yango na ye vraiment mingi oloba eza te naaka na bino bandeko na ngai ya théâtre naaka na bino naa na moto mosusu te preuve aneke bino nde boza bafamille na ngai vraiment nde bino esere soko akutanaki na pasteur moto abikolaki ye na balabala o okomi soko na bambula boni yebaka okokofa mokolo kuna ye ayoki boyangangi pradese mbala moko lera ngai na ye natali ye na leli ti na lobi soko okitisi motema te susi ezalaka na kisi te apara nzambe parce que je pense pas ye moko ata azali benda okoka te deux bateaux na famille en même moment moko bakundi te eza na morgue donc bango mibale to baza na morgue na ngola na a baza na morgue c'est douloureux na qui passe moi je cru que bakunda bi bakundi te mais azali donc ça fait partie tant que humain
Voilà, merci Nabalandinho sur à travers nos différentes chaînes. En tout cas, tous ensemble, Nabino, tous les lana au bazar les lana, les bibles les a recommandé biso. La fois passée, Toyaki Aoa et pas il y a l'artiste Nabiso Joli Walelo, ou Azali petite sœur, il y a de Fent Visa. Il y a fait les grands frères, je crois bien que format qui bino, to pesa qui bino quand même information. Il a fait les grands frères na mboka Angola, kuna musika. Et les lots les sous lobby to apprendre les sous grand frère kuna mboka Angola na ba kundi était il faut qu'on aille mes crédits ezakoya maman les sous auti ko kende auti ko tikabiso. Voilà. Dans mon côté, je suis avec mon confrère Yves Ipan. Bonjour Yves Ipan. Bonjour Yves, bonjour second plutôt j'allais dire bonjour na bandeko surtout botala rabiso Yves Ipan toujours tobaki tout ça ramusala pour que tu puisses rabino information comme d'habitude il y a un moment doza à kolisa ndeko na biso d'abord Joli Walelo to yena kolisa accompagné na le président JP Massamba et un moment ni tobaki to ya kolisa ndeko na biso et puis tu puisses me information. Merci second. Voilà. Merci Yves Ipan, Joli bonjour. Mes sincères condoléances d'abord et puis de éviter message où vraiment tu es dans le plus pas si haut au monde il double choc tout le bas il y a perdre deux personnes au bas va être cher au même moment. En tout cas ça fait très mal. Tu vraiment que le biso mingi mais tu as choisi du fait que tu as la biso et puis tu as toujours besoin d'informer par rapport à la situation de l'artiste na bango. Voilà, tous vraiment historique muké, tu es un grand frère qui les ça n'engeni tu es sur Mikolo Landi. Est-ce que informer qui maman tanga zobela que moi na ya kufi yango JP sous maman voilà. Voilà. C'est ça. En tout cas, merci Nabino, Yves, Second, ndenge vous permettre koya kokabula mawana ngai na sepeli mingi po nde balobi to lela na bato bazolela mais information na ko pesa bino maman aiba été que moi na ye akufi donc to bomba ki yango vraiment makasi parce que étant maman izaki critique. Donc on ne même pas que prévenir que nous avons arrêté à esa parcelle na famille to tikango déjà il y a longtemps na yeki kana matanga pour nous protéger maman na ngazala bien en bonne santé. Mais malgré ça Nzambe asalika autrement à permettre que maman tika biso. Et ça le mindenge nini expliquer la bande boîte à la biso maman belaki avant son fils, bien moi na belaki liboso expliquer dans la bande boîte à la biso et puis c'est comme si période on kaka yango peine de visa tika biso je sais pas ce qui va mango yango et comme peine voilà. Non, ils ont ba moment on a été ndeko na biso tika biso na mois de mars ils ont moi ya basi mais oui Moutabande qui malade liboso qui grand frère Moutazaki maladie maman Zaiki bien ngani m'a informé maman que mon année azobela Azaki bien sans problème pour tout na bise na bi faut sa pasteur na bino a tchena ba prière après bis na soleil na pasteur en tout cas bien obenga ndeko na yo pe ba solo la nga bien d'accord. Après quelques jours nde maman qui ko sala kaka perdre ta mémoire dans le vide ka boye ala muki na tonga ezaki nango to la muki bien ambiance ndako ba 11h kaka na bande ko solliciter na muneka a changer a bandolo ba lisusu te nde ko kata maloba maman nanga kata maloba yangwana lokola azara na médecin traitant na parce que ana prendre attention na benga yi médecin traitant na azara na maman yemo loka ibi maman bien abana soigner depuis longtemps a se permettre kay na ndako habite botika maman na ndako ngamoko na koya na oya ko consulter na ndako ayaki na ba pareil union sa consulter maman atala ebisingai tension na eza bien cycle eza bien aza problème te natali ba circulation ya makila cœur na ye tout na mon jusque là na mon danger ezate mais problème est lié à mémoire eza juste kaka komoni muto atungisa mana attention banda kala ba choc ebele esangani ka peut-être kanisa lika monde et bouger mutu aselenga ordonnance moko abiso ba kiso le plus vite possible banda omelango en tout cas na zela ki kutute na somba ba kisando pesa maman andi ko mela na ye na bengi pe docteur et ça laisse problème azola la té
donc boko sutuka 2 heures bomoni azotala kaka azotala na yo benga docteur bi docteur azomela ba kisi mais na moni azolala ta yo komelanga kisi muso apongi abi pesa ka comprimé moko partir à 20 heures à $1000 ne to comme copé ça y mais maman bana koloba pena comme tel boye ane koloba isute banda les jours malobane katana kiwana ezaki juste kaka soyo zo tuna yo zo ko insister no mona se on dit mutazo luka na mutu ti apesi réponse ka bon na ndenge to yakozwa message que grand frère akufi na Luanda bapesanga message ezali na 5 heures du matin na 5 heures fond na bimi libanda na ne kolela balabala batu baye ya quartier ba encadrer kingai na bato benga pasteur ba maman nga na ebeka fa to ebisa maman le même jour mais na moneki nga mona ko isate na bete lokola biso banzimi to na confesse ba pasteur na biso semena benga pasteur ayo swana mama to na bengi pasteur parce abi to roki ko ebisa yi makambo o te parce que o akufi aza vraiment mona na ya linga mingi jamais to ko ise mambo photo garde nga ya bisko maman na isi pasteur nga sko ndem na zo aswa mama na sokipa na ye na etana nga o nga pe na kufana na mama boete abina ngai en tout cas faut bozwa matanga wana bo déplacer ngo ngamo nazo charge ya kotia mutu na ndako a surveiller mama makambo nyonso nde nazwaki matanga na ye nango awa eza epa na biso place tobotama biso nyonso na grand frère na bavisa epa na biso yango loponga tata na biso mpe akufa tikela biso awa malgré tout totia balocataire mais eza epa na biso nde nayaki na matanga awa mama atikalaki na ye na ndako azozwa traitement après 2 jours ya grand frère ndenge akufaki ka boye yaki na ba 20h 21h cousine biso moyaki na ndako kotala maman ntango aye ayokuta mama eta mama échangeaki c'est comme si moto ando kota na coma déjà et tout loboko elembaki na lokolo nde abengi ngai au moment où ya bengi ngai na yambi pe message na mabenga na yo sala crise attention na yeba ikutu isute bayo memanga na hôpital bango pe bakende bazwi mama baye na ye na hôpital nga pe jour on alala na nga na hôpital nayaki kotala mama ka na tongo au moment où batemporisai pe tension na ngai nde nayaki komona mama mais nde namona mama na ngai nandima ete ke mama na nga otika ngai nandima ete mama na nga desevoir nga mama tiki ngai mama tikeli nga mutu te mama efaka azela bakunda ata mwana na ye mwana na morgue mama koti morgue mama mama na nga pesinga pasi mama na nga pesinga pasi natika onje mutu abotami na ndeko te na mama te na papa te bandeko baza te libota na nga esili bandeko na nga nyonso baosila Maman Jolie, calme-toi, nzambe mo ayebi aopesa yo aza comme musungi aza comme ndeko pe famille na yo. Alors toyeba otikali yo moko ndenge ozolela bongo toza pe na mwa mibale 3 batikali na famille oyo mama na papa baboti bino. Nelbo mama na nga tantika na petit frère na nga ya la na totika biso mibale to botama 5 totika biso mibale 3 bakufi na mama na papa totika nga leki na nga mobali. Sikoyo par rapport ya matanga ou ya grand frère est-ce que déjà ba enterré kuna na ndenge sango ya mama Yesu mama kufi to izana nanu ba kundaki te bazo préparer kaka pour que ba kunda non ba kundi grand frère te programme bimeka lobi ve mortuaire za lobi mardi ba kundi mercredi. Sikuna sango o ndenge message ya mama kufi na bité est-ce que ba ko perturber programme kuna ba kunda ensemble to ba usana nini kuna parce que ya za mboka ba pa Angola mama mikufeli awa et premier jour déjà ngoyo boté na morgue et ba usana nini par rapport à programme. Normalement programme moyen changer ça isouté parce que bon kuna Angola ba bibi ba rumisa ba corte to décider ka bon ba kunda ka mercredi après to bonga ma petit ata ba weekend voto te bande to kunda pe mama quand vous allez mort nini et puis un mon na bandeko balinga ki visa au pe balinga ka yomoko joli walelo go sa bango nini à ce moment est-ce que famille et yo connaît déjà pour un programme mo na ndenga kichasa awa et puis ceux qui peut ndeko balinga contribuer na kolela mama na biso au sala ndengene. Mama za morgue oyangirengire awa morgue Kimbuta
awa kaka na ngengere na biso toza kaka 0 mètre na morgue. Famille pe programme nanu vraiment esalami te mais tozozela na lokola toza na corps mosusu yango totie na mama tozozela mercredi so tobasisi makambo kuna tozala na bango en direct na téléphone so basisi jeudi mpe bafamille kovanda mpo basala déjà programme mpona enterrement ya mama bandeko bacomprendre nga sego na biso eza pasi ezambe eza pasi bato mibale na morgue bacomprendre ngai na pasi mais bapriere na bango ekosoutenir nga vraiment baconseil na bango yango nde efortifie nga. Ça fait très mal joli walelo mais quand même grand frère tango akufaki to lansaki message na baninga na yo ya musala baningo bayebaki visa et baninga oyo quand même musala na bango musala pendant longtemps est-ce que ba assistance wana ezali moi ba tout quand même baye po ba assister yo et na moment ezaki na grand frère na ndenge siko mama akufi est-ce que message etamboli toni parce que misusu baza étonné misusu bayebaki te misusu bazo la surprise tant bazo yo est-ce que message penda etambola ki pona bandeko na yo ya musala. Oui, message vraiment etamboli malgré tout na vraiment jusque là mutazo yara aweza Rosine Muchopi mais bandeko na ngai en tout cas de loin to sola ba benginga vraiment ba benga pour nous souhaiter nga ba condoléances et puis ba misusu ba promettre nga ba koleka lelo ernie so pourquoi na butu et tout ba benginga. Voilà, merci maman Jolie. Alors, s'il faut que Solana Bandeko, on va informer, plus artistes comédiens, nous battons la biso, oui, ça va nous laisser tout le moment. Donc, au Tikayope, aux Zoata, au Pema, réfléchir, ni tout ça pour que tout pour la maman. Alors, un mot d'artiste, battons la biso, plus na o, va zapper na Libanda, diaspora, les bandeurs surtout informer bango, na o, comme libre la famille. Voilà, merci. Lo na lo bana bande kolanga tozana d'âge moto lo barake tozana des familles artistiques na famille biologique au moment où ngai na famille biologique nazo na pasi bango ne ba bande konango ba ko soutenir ngai pour le moment na zana bango présence na bango ko sala nga bien mingi so na mona bango bazoya eza lokola baza quand même distrait pe et ça nga bien mingi mais soki pe baza ba occupation na bango pourquoi pas bazwa nanu para ba occupation liboso so ba moni ba 8 ans ya ko compatition nga baye vraiment minga olobeza te na ka na bino bandeko na ngai ya théâtre na ka na bino na mutu mususu te prévane ke bino nde boza ba famille na ngai vraiment nde bino parce que lelo songa na kufi bat ba okundanga eza baninga na nga musala voilà. Contact. Numéro Nangezali plus 243 89 89 64 039 plus 243 89 89 64 039. Merci beaucoup en tout cas. Nanga mokoto to na tantine déjà et puis toza koto na ibitaza mama Kulutu tante pe lisusu mama Kulutu voilà to apena présent JP Masamba to solana bango il vient ça microta présent JP Masamba. Président bonjour. Oui bonjour Segor. To moni présence na yo awa oye ko Kabola Mawana ser na yo Joli Walelo. Petite sœur ya visa ou tika biso pe déjà pendant longtemps message nini oyo ezalaki sina no boye ina yo pona kolela ndeko Joli Walelo appel de grand frère après de maman lisuso au même moment. Bon Bill artiste ne meurt jamais à cause de ses œuvres. Tous à Rana Bolingo naebaka Joli ba moi et puis naebi Joli Walelo. Le long de peut-être joli bas moi en abissoté. Mais les qui n'ont allé, de construction de la famille. Famille zali, ils ont besoin de ta mort à moroté. Ne quoi zate, mais mon quitte n'est pas les qui n'est pas allé. Ma pas allé. Les assistants personne, un personnage. L'autre ça la question de quoi couper la côte dans les oubliettes.
mais en tout cas peut-être bandekopé boye. Donc nous la fondation quand on garde un statut il y a avant et après. Avant tu as gagné bandeko et après tu as tant ce que sango ya mawa. Il y a je l'ai écrit déjà tant pour la Guiaya, je savais même pas qu'on fait en Angola. Mais tant on a logo hier que la monde sous maman na rose à la indifférente, non. Il faut apporter mes condoléances à la famille Oeza et Zoki double. C'est pas facile. Kobung ça va être cher 2 fois. Dans le monde de Gaza trop abattu, trop affaibli. Les côté Bazo Kunda, maman côté dans la mort, allez-y comprendre. Le biso tozana ma casse de photo soutenir to PC ba beki à Téléma. Parce que je pense pas Yemogo atazali benda kokate. 2 bateaux la famille en même moment moko ba conduite dans la morgue. Donc bango mbeto bazana na morgue. Angola na a bazana morgue. C'est douloureux qui passe. Moi je cru que la conduite mais azali donc ça fait pas c'est tac humain. Tac humain, ça fait vraiment douloureux. Donc, voilà. Et aussi fondation, tu bien eu moko ozali à mokonzi à fondation to kanisa. Au kanisi nini lisusu na mama. Est-ce que contribution peut tout kanisa kotala ngambo te et à contribuer pe na o ikomeli ndeko joli walelo. Présence nanga déjà hier avec la qui ça mourir compassion. Na ozanga mbongo ma présence et le but déjà belé. Moni mo lobia wa bandeko bazo benga, ko benga oui mais peut-être bozo le katé. Tous les choses qu'on a dit ça, aux alentours peut-être on a pas eu tenté. Mais tant présence à mon niveau de connaître bayezo, peut encore force dans courage. Présence n'a déjà, il peut être un bon la valeur. Mon soeur peut s'embongo, maman en a raté. Mais quand il y a des choses différentes. Ma présence, je dis mon mot, la contribution viendra. Mais ma présence est très capitale dans la famille Oeza et tout Kami. Peut-être ming bayete, au moment la biga arme taïa Oeza. Rosie, donc on a le roi 2e. De comme ça, on comme le roi 3e. Voilà. Donc les hommes déjà ils ont fortifié les bottes et Zoki. Président c'est aussi si tournage aussi ma occupation au côté on la principale. Au côté hôtel au pessin de Gomakas, les pépés à mon ma secret sur le monde de temps en temps pour les capable simba les bottes Oeza et Zoki. Donc ma présence déjà capitale parce que na zongilige na yebaka visa ya anaye. Et puis, il y a et puis, on a retourné à yo. Donc, on a cérémonie, ça fait 5 ans, on a eu des copains qui sont tirés à l'élite. Na Kinko. Moment Boukanara, tu répares, on a eu. Je l'ai fait, tu l'ai réparé. Après, on a eu ça la continuité. Donc, c'est déjà la famille. C'est déjà la famille. Tant on a eu passé, il faut qu'on assiste. Pour un moment, douleur, on a des vrais amis. Ils ont la bonheur. On va à la capelle. Na ole ngulu bena liani nana tokina mon ami dadi so elinga ma enfant de fona mona ngopenza passe na zana ngona lolia mais na moment on vandi na se na zole la maman botinga être cher moment na tala bay bangai o ba compatir na ngana tango passe on reconnaît des vrais amis dans le malheur et non dans le bonheur. Tuni na mitio za lokola mo sali nzambe o za lokola mo bateli o adoucir motema. Et donc on a vu ça, la maman parole nous a malamu pour que PC sous courage ça. J'ai vu que nous avons embêté mais malheureusement nous a malamu pour l'endéco et ça fait bien déco. À l'élimi sur hôtel émis sur zéro vima hôtel déjà à Kondi même. Alors pourquoi douceur y a la parole ni pour que ce courage le dit. Azala les sous la force wana aloba maloba zorba kilo te position ça la passe. Famille batikiye, bandeko bakufi, papa maman bazate, 3 familles, 3 plutôt la famille bakei batiki biso. Voilà. Bon, ngaïta papa ça koufan en 79. Nazora pendant choc ma cassité. Tu seras encore trop jeune, pas koufi normal, pas koufi. Tant on a eu au père de maman nangai, il a fait 3 ans au passé, dans mon été vieux Souki. Ma mère que j'aimais tellement. J'étais vraiment abattu. Parce que dans la fruit du sud, on a des repos. La main aura meurtrier, maman Nabiso. On a tenu la fruit du sud. On suivi un pays. Et puis, à Koufé, on a répatrié Korwana. Les amis choquent mon corps insupportable. Na lela makasi maman abotinga bat basimbanga bazala wana ba moni non je me nabi ndambe en tout cas nanda maman
Mais au vanda, na autant verset moko Ecclésiaste loba Ecclésiaste lobi que liwa ya biso bato nzambe déjà ebango. Liwa na biso bato nzambe mtaye bango. Et puis il y a plus na bigi non o nyonso nzambe asala kizala malamu. Ecclésiaste lobi na Ecclésiaste 8 verset 8 lobi l'homme n'est pas maître de son souffle pour le retenir. Peut-être joli na idée na que maman zala, mon petit témoignage à l'hôpital, maman zaki malama zala, mais le roi mon pesi na pema, a lobi que non, a décidé pour la maman, bi lelo yo maman to commune na liste, lelo dans u pema na bon moi, pour yem mon pesi na pema, ata leli ata bambam na leli tingaibo, maman kozonga ga susute. Le consolateur de cœur brisé d'Aga Jésus-Christ de Nazareth. Pour tout ce que nous ferons, maman, mon angoté, peut-être maman, tant que coca qui nous a bengi europé manakimia, ba pasi banzala, ba nini, ba moupe ba mbe, je crois esprit ne kopé manakimia. Maman sala qui tanaye, maman qui biso tikalito accompli la mission. Je crois que ça passe, c'est douloureux avec la famille, mais Ecclésiaste, c'est le roi des lobela marambaliwa, na mon ara tout ce que Dieu fait bon. Attends Léli, il y a je la zoga babeka tellement. Azala makas parce que tikali peut-être moi yaya parmi bandeko fa tellement la maman a tellement comme la maman. Pour na mère elle nzambe merci, yom to pesa ki bisoye. Et puis yom to subisoye. Pour y avoir la force au salon. Surtout dans la force que to simba baliwe to pousse le pépé mais to ngana poussa ya maman na biso. Mais le rôle là yemo le bien non tout ce que moi j'ai fait c'est bon. Comme tu me sais, nous avons un projet sur maman, nous avons un projet sur yo. Le Lazare orpheline de père et de mère. Mais nous avons un orphelin, dans Jacques chapitre 1 verset 27. La religion pure et sans tâche devant être notre père, qu'on a soutenu le veuve et les orphelins. Donc il y a un cannabis. Le roi n'a étiqué, il faut pas soutenir mon ninga. Le roi n'a pas béki, il faut la percevoir que béki pas tellement à Kende. Je crois que dans un différent pour te soutenir les qui n'ont pas de problème. Je crois que place mon lit même il y a visa. Place mon lit il y a maman qui peut dire non. To kanise qui m'a samba yaki. Le père Zalaki il a contribué avec la famille. Bibe qui plus loin bito le na batu bazole là. Ya on toza te roule na batu bazole là. Zana place ya ma pour comprendre douleur. O ezala. Moto na kufa la te ba passe liwate. Ce que moto a kufa la comprendre que non liwa. Obligé le cas. Un jour, moi, je partirai. Un jour, je vais au Kende. Parce que nous sommes des pèlerins. Tout à fait. Je crois que ma famille va en Kimia. C'est douleur. Il y a n'importe quoi. Mais quand on a ma toy, tout est là, mon pèse n'a pas ma. Pour mon temps, on peut se rappeler mes agaïs. Mon temps, on va l'élo, il y a Yves, l'élo, Sili et Sili. Nous avons changé les athées. Pour ceux qui nous ont mal, il a été maman, il a été en abysso. Mais le roi nous va permettre tout ce que Dieu fait. Et bon, tout comme ça. Merci, pasteur Massamba. Merci beaucoup. On a appelé mon ninga de la foi, allez plutôt vendre la pépé la bien. Merci beaucoup, président JP Massamba. C'est bon. Voilà, je crois bien. Tout ce pays na présence et à président JP Massamba, n'engue mo l'amour et compassion. Na ba moment oyo ndé ba ba vrais amis. En tout cas, tous en peut-être solisa maman Kulutu na Simakuna. OK. Voilà, Yves Robon Manayo, les en problème minute. Voilà. Maman Kulutu Mbote. Voilà. Tolingi to solo la mouké par rapport à liwa ya grand frère Nabiso, grand frère ya Joli Walelo, a Kofi na Koka Angola. À même moment lisusu maman accueilli. Tous voilà moi ba témoignage mouké par rapport à yo, par rapport à liwa oyo et comment les bino passe et comment les bino dans la famille. Nous avons fait ça, merci. Modèle passé biso na turo yo. Nazanga ite. Soko pona mawanzambi te ulenga ko yoka kaka ngai pe na kofi na lobby. Mukola tutikadi bobondela kaka zambi yemoko mutaza makamonyo sezana maboko na ye. Po na moni ndenga ko ba tendenga tutikadi na bana izole na kisasa. Nazanga ite tension ezotongisa ngai mingi.
nalembi. Voilà, maman Koloto, to lobiso mingi pasi, et moment moko oyo vraiment, to yebi nenge salaka, nenge papa Masamba alobi, muto yebi pasi ya makambo ezaka muto aleki na nzela likambo yango, oya kufela, voilà. Est-ce que tant maman azaki kobela nenge santé dérangeant qui est-ce que ezana moyen moko te oyo bo mekaki kosala na part ya mama ou bien nande kona biso mobalo ya kufina ngola pour que tam subo benga ya moment oya suko bosola ki bo remarka ki nini mama Koloto na part na biso to vandi ser soko akutana kina pasteur muntu abikola ki na balabala o okomi soko na bambula boni yebako kokofa mukolo kona ya yoki bo yangangi par exemple la moko to azaki na maladi ya modelo ete lera ngai na ye na tari ye na leliti na lobi soko kitisi motima te souci ezalaka na kisite apara nzambe yepa yokite ndenga babeti biso bambata boye na zangaita. Donc les prophéties moko ba pesa ki mama mwakala et pas mosali na nzambe moko akutana kina pasteur moko na balabala yebisi ye okomina soko na ba 70 combien yeba ko ringoko fa yepe ya yoki boy angangi taso machimbala moko déplacer au malade bandaka kasi yaza kina maladi alari na sete azo ya kutala ngai muntu na belaki bambaso na makolo azo ya kama malembe titu vandi naye ka pasteur wana na leli mingi na nzambi po bana na ngai bakutani na muntu andenge wana te po soko bakutana na ye na biloko aboy na yebite ebisinso toringaki tozala ndenge nini po bato maboma wana balingaki babeta ye mabe non te souci donc te souci à partir de mutu me pasuki mabe. Est-ce que pour andi malikambo wana zaki na église wana ko sambela te to ezaki akutani ne ko kutana ye muntu alobi na ye si ngai na pesi ndakisa na lobi lele na lungu na komina kisasa na zaki na maladi te na kocha wana kasavubu na mbesani kuvanda na ndako te na sombi tu mwa savona biskuit na vandi na porte nazo mona lokolo tokotaki na sanza ya mibale ya misato ya mine mbaso na lokolo nazo yeba te zambazo nena o lisusu ezanini le na moni bampoto 4 na lokolo o muko ayibimidi banda na o mona mbali muko azo ya o mamungana libe to loba kaka sambila ka makasi nzambe abundila yo bitumbu makambo zo yako yebisa ngai wana na ngao o ya lokinga ya wana ngana yebi muntu na kasavubu te o faze moko bozana ya bongisaka mituka azalaka ndoki mpe azalaka nganga asalaka bato boy lokola yo yeka lelo osombi lopango okoma koteka biloko ngana leba donc awa na kasavubu na yebisa ye pardon na yebakite ye muto alisaka bato ngai mubali akufi soda asala accident akufi na tikadi na bana mono ya boti bana oyo nef mubali pe babeti na makambo na bango ya IDPS akufi nazana souffrance na katanda sikoyo tuyiko kotawo soko to vandi to banda ko lungola batolo to babrike to lamba to na bana wana o biloko nini sadi pas na mutuka ngana zobongisa mituka te yazo bongisa mituka ye muto sadi yebo ngana bilkambute pasi oye comme libino mama Koloto na part na message nino ko pesa na libota mobimba o bakotala yo pe baebaki mwana o visa baebi joli walelo baebaki frère na biso akufi na Mongola message nini maloba nino yo ko yebisa bango na pasi oye comme libino ngai na zolo bande na mwana oyo te atika kolela asambela na joli asambela makasi po mujinga kuzonga lisusu te oyo akeye na ngwera atiki mwasi na bana kuzonga lisusu te yende mutu atikali na likambo alongola susi ayebisa kaka nzambe mutu abatila ye mutu atikali na bana nana likambo akoloba te susi yango oyo esilisi bato na ndako na biso bato basili nye. Merci beaucoup. Voilà, ça fait très mal donc Yves Ipan
Par rapport, il y a citation Oyo, maman et puis grand frère Oyo accueilli dans Mboka Angola, famille moko même moment. Donc citation Oyo na part na Yves Pan étant que mo pandisango Oyo te ko assister ndeko na biso yoko lobanini. Ça n'est pas si parce que na yebi valeur ya maman. Na bumsaka liboso papa na âge à 16 ans. Donc je venais de l'école pour apprendre que papa Koufi. Les là mais conscience qui vont monter vraiment dans la radio. Mais maman yo Koufa la comme la 3e je dois en 2010. Abi passion yo famille yoga pour la maman ni Koufara. Alors comment on a chose il y a Koufeli maman et puis à Koufeli grand frère. Et la chose facilité. Alors, on a le bagage, la bande de Koba qui visa, qui visa, musala sala, morne sala biso mambe makasi. On va aller la tilelo, bande de Kobele, balé la ravisa toujours, voilà. Alors, maman tiki biso, grand frère tiki biso, joli walelo, ada comme star na biso ya lelo. C'est toujours mon œil, toujours mon directement visa, pas moi. Alors, pourquoi pas te soulager Namakamuro boye, Nalikama et Komeli. Pourquoi pas te soulager, te soutenir? Si. Attends à moi 200 francs, 300 francs na yo. Oui, go sungandeko, Akunda, maman nae, Akunda pendeko nae mobali. Voilà. Alors, on a un mobile, il fallait qu'il rapatrier corps et c'est $15 000. Famille, ils ont bon wanate. Makoki wanate pour nous rapatrier corps, les langues, tout bakundango awa en tout cas. Mère a coupé le sous. Maman coupé le sous. En tout cas, tout son vraiment libota au coupé le double à la fois. Éviter mauvais souvenirs au bazar nango, éviter ce que kabwana nengeni na part nini oyo barolela oyo batika oyo. Alors nzambe kaka ndemu ta kopesa bango force. Et biso bata modito yaka tout ça la prière, tout ça mbela pona bango et puis tout soutenir bango d'une manière d'une manière financière et ça la bien sûr de soutenir vraiment bandeko na biso oyo bakufeli maman et puis grand frère. Voilà. Merci second. Voilà. Alors tous on appelle ensemble, tous on a bangoti jusqu'à ce que Corona Gebima et puis DM c'est lui donne avec joie. Sur le PC Nessengo, nous avons pas aux autres c'est le Nessengo. Tala likama et comme les familles et Ilunga. En tout cas ça fait très mal. Ça fait très mal, ça fait très mal. Donc la fois passée au soleil là de Joli Walelo, il fallait y bakunda grand frère na biso Ilunga ou ya kufi kuna na mboka Angola. Et c'est ngaki batinda $3 000. Boyebi kaka matanga ndenge zalaka. Maintenant oyo bazoluka luki moyen moko boy pour que bakunda grand frère maman eko kofa lisusu. Biso to loba to kana besoin ya soutien na bino, bo soutenir Joli Walelo financièrement, moralement, spirituellement. Peine pour ça prière na bino ekosala bien surtout finance boyebi matanga awa na mboko ndenge zalaka matanga ezaka sous dépense plus donc to bele na bino batamite mamalamu oyo bosunga ka bandeko na bino to kolemba te koloba yango ata bino bato bolobaka bino kaka bosenga ka mbongo bosenga contribution boye na boye oui to koloba nini soki baza na moyen te ya kosunga ya kosala oyo esengi basala matanga bakundango mutu moko te voilà atoza na mbongo ndenge nini voilà ata président Fachi ils ont 2 3 4 personnes bakochaka bakocha voilà donc aimons-nous vivants aimons-nous réellement vivants toujours les labongo na Joli Walelo apesa ki dia ba numéro na ye bobenga na ba numéro oyo apesa ki bino bokozwa ye mo Joli Walelo pona ba détail nyoso to sengi pe na ba comédien en tout cas bolakisa bolingwana soki boya na ono ya Joli te boyata na ono ya visa hein pour visa kufeli maman akufeli grand frère so boya na compte ya Joli te boya na compte ya visa so boya pe na compte ya Joli ekozala bien parce que famille wana et famille lunga boye bien ngo de boyeba ki visa ekosala malamu mingi en tout cas référence à matanga eza awa non loin commune ya Ngiringiri kaka na prince na makadam wana esika matanga ezali na sosa matanga eza wana en tout cas abineza nini tata Mosi Avenue Mosamba 99 na coin ya Sosa référence ezaka maison communale à Ngiringiri. Voilà, bandela pe numéro na yo ya contact surtout. Numéro nangeza plus 243 89 89 64 039 plus 243 89 89 64 039. Merci. Voilà. Numéro ya Joli Walelo
yango wana. Merci beaucoup Yves Pan, tozaki wana poto kabula bino information, to pesa bino quand même information, to lela o baza kolela Yves Pan. Merci to Tikibino, to Tani Balasima, to Zalawana justement pour nous pesa bino information comme d'habitude. Alors vous allez toujours brancher dans Nouchka TV et aussi super promo de 140 voilà. Tous les la plus de Gonabiso joli walelo. C'est parti. Merci à toi José Maboko Trépied. Merci beaucoup.